Popolipon, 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 Popolipon. Beaucoup de Napalin, ma diaspora, beaucoup de Napalin, ma combattant, beaucoup de Napalin, ma Congolais. Au sein du monde entier, dans cinq continents, mon Kilimobimba, vous abonnez dans Congo Dialogue. Info à sûr. Et vous pèsez à ma solo. Dialogue est Zengi Boyokani, Dialogue est Zengi Bolingani. Dialogue est Zengi Tosangana. Nous sommes sur le Congolais, tous dans le monde entier. Tous abonnés dans Congo Dialogue Info. Et si vous avez un peu de temps, vous avez une idéologie. Francine Nguembe. Bonjour, bonsoir, na balami sur Congo Dialogue.com. C'est moi votre humble servante, El Mara de la presse. Moi, ça m'occupe. Moi, ça m'occupe. Belé, autre m'a dit, aïe, la plus courte de la presse. Babi beaucoup sa presse azara mort toujours na milier. La roue jamais qu'on émission dans ça remercier ma maman chérie Francine Nguembe, mes mères ya Belgique à Pézar Makas. Pourquoi pas na remercier bato ba soutenir nga loko la Ago Makaya na France na Paris na bois qui mis na Marseille na Moni Bongo. C'est que les mêles ya full musique babi sans oublier mon vieux de best Congo gérant sous Kapembe soko bosso na bola qui plutôt na primo abordable. Côté la 9e rue, autour d'une maison, soleil, les vents chez les bestes, en tout cas, il y a des gens qui ont bien, maman, ils ont reçu la banne, ils ont ballon, ils ont balade, ils ont l'X, ils ont la vraiment. Bon, qu'il y a des gens déjà écoutés. On a une famille Mialou, famille Nanga, Pédana, Monique, Keren Mialou en Allemagne, Tichik Mialou en Lyon, sans oublier ma petite sœur chérie Sephora Mialou, la Camilla, parmi moi, ça tourne à poil 947. On a une soumise, on a une soukanabis, notre cadet, Andy Mialou. Voilà, très cher ami internaute, c'est lui qui va vous donner des bisous de comment dialogue pour comment ça va vous mettre au CP parce que le nom plateau dans un artiste et comédien et bien un combo ya pour vous découvrir et dans ma caméra dans un bon mon réalisateur Erno en tout cas à l'ingabab babou à kaeli bangate mais n'a voix qui car aboye ba été vraiment ce moins ce font la plateau dans un balandia comment dialogue pour comment on a invité dans un lélo tu vas sur les bisous d'une car à l'ingézala vraiment font la plateau. Merci beaucoup à Montréal pour la Moussa qui tourne à Banjo Fond, vraiment plateau dans la Balandi Nabiso et à Congo Dialogue.com. Bazar vraiment un cosepé là. Et bon, pèse en attendant, tout sur l'an artiste et quand on est à la gare. Mbo testar. Ah, bonjour, bonjour. Yabino Ndekoye au Bingo Scantène, mon conja Indus, à le remplaçant valable et à Kinkester et Menea. Gayo Yabino, le Bossonabino. Le lot y est na plateau zamo na ba force na bique la fois passée to yamba lo bela maramu ya ba systématiquement na ebiso na yamion na plateau banana lo yembo melelo oza mwa ki miezani nele ka sou moral pende za bien te ti na ye penda le lot donc moral ya bien te corpé donc et pesate vous non na moral za bien te par rapport à quoi ah. Donc, morale est bien été. La bordure, banane a été bordure. La tout est bordure pour la Miss Lolo. Donc, et bon, minga pena morale. Donc, ça tombe bien. Nga pena nga bandoka ka vraiment na makamwa parce que ben mission ou tu ko ça ils ont vraiment circulé na ba réseaux sociaux aux ana pro minini na famille bota biso ba auto ye ba ku teke bingo abimara na miss lelo melelo to ye ko ye ba par rapport ba vidéo la circulé et ba nanga non ngeni ne comment non ngeni na niveau ni o ke ndeko bimisa ba makamwa bimisa ki wala vraiment oui bike ti si ko no comprendre oui comment ki wana ti si ko no ye ba te. Bon, c'était lundi. Lundi, na tongo na Monica ka appareil sonné. Prince Luamba. Benga, skanten ozawa piyaka na foiro sa émission. Ah, nga pe na bongisami, na komiti kuna. Me kokoma, kokoma kuna na Monica e bandi. Mise, mise. Siko na ba deba na bango, bazana bango po bango ba. Prince Luamba. Bango bazana famille botati. Sigo barankina bango bikende na koti barankina ngoti sigo na o comprendre te donc na bimi penda nul et sopinga mabe sigo yo yomoko donc likamto do sala conscience amutu ya yomoko et sala donc bango ba bengisa ki yo bo tourner mission mais soki o lingeko kima wa biloko na ko pe ko kima parce que ngape na sala ba inviter mususu aime so poser question mususu vraiment a zo zo ta on répondre ya so kima yo to mo bimi so sait que eh mo posa na posa bon ezonga. Non, mais nabimika bolole po bilo musweza la bilo ko lobate fallait pas. Donc piège yo wana bakeko changa.
Pour même ngamo na sepela raté pour na bitumba o ya Belvina Sila. Donc na comprend tenga na koka okota ngote pour ngamoko na sepela raté na o ele kakawana. Ozo comprendre. Tolongwana are komi ya kofingana e komi ya kotonga ya kulobaba n'importe quoi. Donc tisiko donc taka na sale mission. Mais nazongi na nzelanga mo conscience sikwe komo lobelanga. Mais pourquoi yoko sala boy? O miss lolo azapenda donc ona lobaka ser ndeko. Ozo comprendre? Azapenda ndeko. Na koka o memango tena ke na ngobongo. Ozo comprendre? Ya obimisa biloko na bimisa ke na emission pona kitisa miss lolo po sugende nini donc. Donc na sai penda wana una saki wana ya pe aba basses donc na kitaki penda donc ya mpenda na ye ndeko na nga miss lolo ngayo na ye penda ko senga bolimbisi babi le pardon est une puissance qui libère ko senga bolimbisi bien sûr babi oh déjà et panzani abiso batu biso vraiment bata ba YouTube do zara makasi ko to partager vraiment car maloba musuyo bi misaki wana oh vraiment ngala lingaki na yambo pona ye basu ze solo miss lolo muta lingaka yo kaka ndo lobaki to yo muta lingaki miss lolo na boto miss lolo azana ngo token de pe normal ah nzambe na boto miss lolo azana ngo aroya boya banda kolingo ka joye moko donc webika mama nga ba polemique te singa ka mutu foko kendolo baba ba n'importe quoi miss na bolingo nzambe na ye penda ko singa bolimbisi bana bolingo to zaka na ngo me na bien comédien mo agafelanga fumulenga mais miss lolo azaki wana demarai mabe siko talano babilo kwa bongo na webate to swani tena miss lolo elokote na ko le kana bongo ndenge nini tisiko ata kutumutwana olo baona zaki na drink ata mutu ata yakwiti soka olo bao bimisaba ton asa conscient donc siko nga na webate nini etinda kingai na tuta babordir bongo baba cook na ko singa bolimbisi Boche langa na se vraiment, boche langa vraiment na se. Tendresse, pardon penda na bolingo nzambe boche langa na se. Zuma, boche langa na se. Hello pena koko baki sa kote pe ya mama Belvie, na famille bota, même na baba Cook. Ojiste bango mi balé. Si la na Belvie bawele la kanini voilà. Biso bawo to pembeni wana photo luka to luka to konsi bino ne boroye ba si bawele ni parce que bino na bino bosala ka musala moko donc place wana vraiment ngapela ko poser question bawele la kanini parce que bazaba ndeko basala ka musala moko si bawo si bawo jouer mutu nyoso vraiment a sepela la ndenge basala ba style na bango vraiment siko mo bo kabone kota eza nini no bawele la Omoni place ki leadership eza bato bayaka pembeni bamoki a moto azana makambu voilà. Belviana makambu wa mama si si lazana makambu sibo bato bayaka na basenti voilà. Bangonde ba problème bangonde bayaka koboma pasteur de la foi outi ovandi sa bango Pasteur de la foi, où tu revendes ça, mais pourquoi ma bêtise en gros continue kaka? Nangayo inosa kutuna yebina bit ya masolo na bangote ya baje na bangote. Laisse que yo simbi touche. Vraiment, na simbi touche. Fallait pas donc. Vraiment. Ah, tala kaka, so na ebisio. Depuis lundi, ti lelo, na priya kasute. Priya kasute bonne. Non, Sambe la ni naloba, Nzambe, Limbi Sanga, Nzambe, Nazana no conscience nanga moete anga o na uti kosala mabe. Avana Sambe la non pa Nzambe. Il faut nanu, nasenga bolimbisi pe miss. Andi ma bolimbisi nangai
Andi ma kolimbi sangai. Andi ma pardon ngai. Voilà. Pungana zwa kimia. Est-ce que vous voyez que Miss Lolo vraiment ce qui a lobby a répondu à démarrer ma casse parce que bah nous ba lo ba o bingo a créé ka moi bezi moro boye a la musa Miss Lolo moi mikolo vraiment a bata maki de ngal la musa li susu. Na ebito créé bezi po ba ba mona li suke bingo azala ka mobali ya Miss Lolo to eza vraiment ma ramu tali se biso vraiment. Te ngai sopinga. Esopo nani? Esopinga mabe donc kiti singa penda. Obi ke nazoe ba pele bele. Nazoe vraiment ba pele bele bato. Mais pourquoi scanten? Bingo scanten ro ki mikiti sati na na sebongo. Donc so na bi so ba jour tout na la la terre. Non sa ka ben somni. Na kendai mabe na tout e ba bordir mabe. Là quand moi ce bimi aujourd'hui vraiment tempé à ko benga Miss Lolo au téléphone au s'excuser par rapport à ma parole au yobi mon bimi ça dans réseaux sociaux. Hello Alibosu singa na na sala bémission. Voilà. Na sala bémission, amona bémission na bike once qu'on nous attend. Obi ka le même lundi abanda ko benga nga 19h30 boy. Na Monica ka bango kuna ba singa to sala bémission ba moko tanta babwaki. Ko bwaka babwaki. Na comprenais que Miss Patali émission a bandi ko benganga. Voilà. Tu vois, ndé penga to si sebe émission ndé na zonga kenda. Musiko na nzelande conscience le bandi ko lobelanga. Il est colo. Conscience. Yango ce qu'on a mis tout na bato ba kenda ko tout ba border ko tout ara ba tout na émission. Ba santarande ni ponga na kokia onte. Ok, on te mega un point. To ba né déjà ko memo wana, ou rapé ko kima na, mutanga bomo nga salade. Et sopinga mabe. Mozo reconnaître que sopio. Et sopinga vraiment mabe donc baba kuku bolimbi sangai. Baba kuku bolimbi sanga vraiment. Na oloba même bande kona biso ba fan. Boluka bosunga les deux côtés. Ah, ponga mono na sala kiwana na sunga kete. Ngate mtu na kokoko sala Miss Lolo bongo. Ah, Miss Limbi Sangai vraiment. Nous allons jouer, papa, qui est Miss Lolo, par rapport à Barambo, au Sali, à Limbi, ça vraiment. Tout à Koukana, nous, Yepé, à l'oba, à répondre après Limbi, parce que mon abisso est arabon. Non, et puis, Miss Lolo, à Sambela. Miss Lolo, à Ibin Zambé. À Ibidea, qui est Moutousoka, y a singé pardon, il faut qu'on ait pardon. Vous comprenez? Au monde qui nga mona eko vanda même na di commandement ya Nzambe balobi ko pesa sangwa mabepo na ndeko na ote yana kacha di commandement na ko vanda ne loko ote polobi nga na ko zala tena sena moyi na osamba nini pa ya Nzambe taka na ko kaisuko priete nga zala kavana lala ifona pui yavana bi mananda kunanga na tongo fona pui na ko ka ochama bolongo na nga na sete na ba bordure nyoso na beti po na Miss Lolo. Me na koyebisa bango. Bango nyoso bandeko bazae pa ya na bakuku na bandeko bazana family bota. Boluka boswani na eloko esi la, pardon. Kop na biso ezate ya te to sepelisa abato. Toko kende nde to kende wana ekoma ya ba de kamboye. Toke mabe. Voilà. Naba fane nyo so oba landa kingai. Naba oba ochaba jeme ba o sepela. Naba oba regreta ki bolimbi sangai. Voilà. Ngayo nabimili boso nabino donk nasaka ki mabe na eko senga bolimbi si. Mingi mingi Miss Lolo. Naba kuku mobimba. Zuma, tendres. Bozo wangana rigere te bolimbi sanga vwema. Mama Sila. Ah, naza innocent na makamboyo. Na penda innocent. Uza innocent malobe mutaina munoko la yo. Donc soki ori ko éclaircir biso, ezaki na mutu atinda kiyo oloba bonga piti yo mbe itondeni. Tout ça clair. Au moins que tu si go na comprendre. Po mo bengi za prince Luamba. Prince. Ah, prince Luamba to luka Nzambe. Tolu kanzambe, toti kabwe vwema.
Famili bota tolu kanzambe tosa musala oyo nzamba pesa biso meme na bakuke tolu kanzambe tosa la oyo tosa ande badon o nzamba pia biso badon rofinga batute ya kotonga te ya kot ya kotola batute nza subvenir nza clair na mona c'est que ndeko na biso prince lomba muto a pousa kio obimisa ba parole wana oyo saki na ba emission wana toti. Si on a âge nangaye, na mkolo, na lingwela mune na liboko. O comprendre? Voilà. Nga mona kwa asime, mutwa kolo banome nga moko na âge nangana kukonsa bilo wabongote. O comprendre? Don, na depasai baborn. Po, nga mona sabe, misyo a chaque fois na loba angoke, po, toti kama kambo yo, nzambe, donge, Musa to sala ka to ko me mango bo eten na ba deba na ko finga na o comprendre yo ebi to sano ba mission belenga sa ke mission bo eten me o mona donc ti to kutana no mona nga morale vraiment isopinga e siko na ndenge bo travail apena na ba collègue na yo est-ce que sipi ba pele ya bandeko musuba ebi sa par rapport ya wan to ko lo bango kuna buzoba ozo circuler entre yo nouveau bimisa ki ba vérité à ex femme na yo miss lolo na bimisa ki ode yake na zui ba pele bele batu ba bengi nga bele vraiment batu ba bengi bele pe place na yo ko comprendre que misa mutu abatu na yo ko comprendre que aza penda e mena batu Fwema nga naebite erero yo. Na umituna fwema. Bato baleka na bemisyon ko beta ba bordi. Ko finga bato na bemisyon ba santarandeni. Tamba zonga ka ba vanda ka kimia. Ponga na zangi kimia. Banda lenditi lelo na ana kimia te. Ya solo. Donge senka ifona senga pardon. Ifoka na senga pardon. Miss Lolo. Mama limbisanga fwema. Limbi sanga na bolingo anzambe, limbi sanga vwema. Voilà. Limbi sanga. Obike makambo, nga mwona vandi na tala ka omoni ota a TV, omwona pe pasteur moko osa emisyon, abe taba bordi. Vraiment. Siko na mituna pasteur wana swa zungu na ndaku pa kitsama, bolongo na ye, abandi pe mwosa. Ise te po en mwosa la nzambe, a tout le temps a lara vraiment, efasambe lara paske ba ka eyaka, eyaka. Eya kwa pasteur mwona mwona le kan emisyon, abanda ko tout taba bordi, a tout taba bordi po na rais, kabange. Hein? Evek mwona mboko yo. Siko na tala, babilo kwa abimisa na emisyon. Siko swe pa zongi nda ku batuba ye abanda ko sambe le la bango, a o tche la bango pe maboko likolo. Po, nga na ku pasteur te evangeliste te un frère simple na koki ko mema o monde na vandia na omona kwa na memi kilo charge moko ezana mutuna nga o pona kitisango il faut kaka miss lolo andi ma pardon nga ko star euro yeba yuna miss lolo ba uzoki penalty ko vivre mo ba neto ka nezala na na bito to romona na tendeni biso mbale to sala ar moko to bande ko jouer sika moko donc bande ko kwa Tuye bani bien. Oso kompwane? Voilà. Donc, na kokai koko ma place ou na koma ete, na salye ma be. Moutu atindi ngate, men nga mwona nou conscience kande na longwa ki, na fikini kuna tina oke, na njelas ko conscience bani ko lobe langa, ou sali nini, mara mnini ou lobe. Mwen panzan tiyan. Donc, nga mwoko, Donc ngamo na omona pona vanda na fuka matana nda kunangana sambela. Ifona si sana problème on a mis lolo. Pona zo atin ro sambela nzambe. Non, mibe ko senga nunza embo limbi si osa parce que sans prière na mokili oyo en tout cas elle route. Mama na si sana na mis lolo. Na si sana mis. Se na nzambe na mupanzi. Na tenda me. Na omona yo kasoni. Na oko kate. Na omona tena obando sambela nini il faut non na senga. Même yo bete même na église so bien avant que ne kotia dim okende nini bible loba sili sana na muto yo za na enemy
obrane na likambo après yo ya kocha mais je me questionne za bato belé kutu bato vivre za ba forme bato a kufi pe na yango sikoyo ngana bato wana te po mukolo asuka nzambe biloko wana nyoso foto samba na ngopo na di commandement ezali okokolo ba mabe pona muninga no te ko pia témoignage mabe te pona muninga nyoso wana tutu kusambisa mayango na mokolo ya suka ya ope na opesa na bandeko nanga ah pues lo amba yeba ko to salaka to kusambisa manjo miss o to salaka to sambisa ma ngayo na yoko senga pardon même tendresse même zuma donc Naolinga bomi senga na pe ba pardon bomi senga na ba pardon ko sala bien eza na famille bota bakuku bo senga na ba pardon est-ce que vous assurez que bangoni bazana ba senga ba pardon ba yokona parce que eza ba maramu zo circuler entre abakuku na famille bota ezo pesa ba musupi ba vie donc so ki ba senga ni ba pardon monte ke kope kufa ba vie o toluka ba vie toza déjà musalo to sara déjà ar vina biso to lie sabana ba pale vina biso yango wana siko vi polie sabana il faut obanda ka ko beta ba bordi vraiment te yango te pasteur de la foi papa musalo ezayo bonga pe na ko lo bananga bo eme musalo ezayo zo charge na biso oui ba ke bozo même ça peut pasteur de la foi mo ba charge mo parce que ba tu ba ki bolinga oyo kete ya ona lo bia zo charge na biso azo vraiment charge po nzambe lokwa a pesa ki musala wana ale mbate voilà azo charge azo penda charge pe bande ko na biso ba fan po moni na ba fan ba kabwana ekoma ba fan ya family bota ba femme ya nini ya bakuk na bango bakota na jewana bosunga biso ba comédien te bosunga ba artiste te donc no lingata mesene moko abima wa ko kusangisa no les deux personnalités wana ba mama na biso mi balé si la na belle vie po makambo esila talanga na yokota na bêtise mutuna makolo na yebite est-ce que ba te belé ba ona vraiment micho ba ondimo te parce que mututa nga bimisa déjà maloba c'est que yemo za conscient que na lo babu na yebite to lo bané na spiritualité en vouti ma tondene na lo ba yango clair to ko lo ba mvutuma yango emona na rate omoni même na letando ki ba yebite to lo bonga iba se ba nini oye afungule nga muno kwa zaki tenga muna afungule. Na olo banini na bimi zoba. Dongo na bimi zoba kukota na ba makamboyo mutuna makulu na ebite ngande na bimi zoba. Tuna giteta mkinda. Ifalo tuna wande umusuma nga batali sayo. Yao na olo bati. Naza mkulu na ajoyo. Na lingwela munene na liboko. Na olo andadea na okalatea na oko kisasenganti. Sikoyo na kukau sabi loko abuete. Okompwana? Na koko sabi lo abwete donc na bimi penda nil bande ko bolimbisanga eza na family bota eza na bakuka bolimbisanga na nyoso elekaki na onyoso na salaki na bafani nyoso balandaki emission nde na betai ba bordir nde na sopaki mis lolo yango te bolimbisanga vraiment pe na bosani te miss oswana po na ngai eh nani ya na bandeli su fumu lenga watu o préparer journée internationale ya théâtre et cinéma to répéter bon fumu lenga kenana na mabe misi penda zongi sai o comprendre soko kotala banda ba parcours ndenge tozala nenge to jouer sika moko donc na kuka ko ma place wana te miss lolo na bolingo ya nzambe na za kosenga limbisa ngai
Yo soko limbi singa na ba kuku nyoso. Bako za sima na yo. Limbi sanga vwema. Na hibi ke yo soko limbi sanga. Nzambe ya likolope ya ko limbi sanga. Voilà. Amen. Ok. Merci beaucoup. Boyo ki nenge artiste bingo skantena utyo loba vraiment. Par rapport à bas vidéo ya circulé vraiment na internet. Ezalaki vraiment posa na ete. A souwe na ete po a bimisa ma parole a bimisa yuana. Mais ça. Le lo yo papa chara ko mbi ko tika biso to bosa na ko le bande pato banda papa chara ko ati biso mbi ke ba na ba matanga na bino ba artiste comédien et moi ba rando hier a sou makasi est-ce que ko vraiment ta ko za la participer na day ya papa chara ko to o fa non nous parler parler bon na bino te po moral na pende za bien te ya ko kende sou na milia ba artiste na to mona na non zo banga kaka to ni ko banga te Na lo ba conscience eh o nono etungisanga za conscience eza ko banga mutute voilà ta ono lo ba ta ono longwe kuna na fikini tina okende conscience na ngamonde bandi ko lobelanga o comprendre eza ko banga mutute eza nde conscience nde kamde yangonde zo bundisanga itile voilà OK merci beaucoup nabi ki boza vraiment ebele bolo na vraiment miswa lelo tuto chité na biso wana mona bongo na zo souhaiter déjà mutu nga base nga moko baloteli Gucci muta tika kolata Gucci na défaut vraiment depuis ngali ma wana babi le deux a lobby to yindi ça vraiment kaka ndenge za la malgré la lobby de ak pour boulot parler mais pour na yo na roya wana to célébrer anniversaire baloteli joyeux anniversaire base nga moko start zone bongo na yo moi mot de la fin Et dédicace moi conseil pour bande ko oh vraiment balinga ko créer ba base par rapport ya ba combo ya bat moral nanga za bien te donc dédicace pende aux alaté c'est grave donc le ko zaka ka conseil kana bande ko na ba comédien na ba o bazana ba kan o bazana ba cook na o bazana na famille bota na bao bazani le pas photo zoata to sauver arnabiso to sauver pe bande ko mi balé babiro to soigner bande ko na biso ya basi to biki sa bande ko na biso ya basi Ezaka teto ya kapo yole mususo pesi makambo lobi kuna oyebi ke ah ma belle vie obimiselanga loko to ma sila obimiseloko totika toza la ba conseiller ya malamu ya mo pe oyebi ke bafana biso musuba koma obaye biso ah bino ba comédien boyokana te bolingana rate o comprendre et comment pia de amabe Et comment on peut dire ma bé? Bandeko. Babi l'unité renfort. L'unité renfort. L'unité. Donc, Tolukato soigné. Et là, na famille Bota, na bakouk, Bolimbi Sangai. Ngana na lingina kota na makambo, te me mon souhait, Ezake, tozwa solution na likambo e oumeli. Belle vie si la babimi mouvement moko et pas papa moko. Au juste nini si la raté. Même film a yé sous tomona totala, tomona pe ba écrit et mata. Et si la kapé. Bongo li kambo nini ko si la te, na batu misu sou toko, toko mi komi pako la salite nanzoto, pona makambu ya batu moko, bande kona biso moko ba opotana. Tolu kato soigné. Omoni soki lelo, Belvina sila ba yokani. Kope baby mama. Te kope baby te. Kope parce que ba te bele ba organe pe ba fika na ba bon ba rankin wana. Mais tu wana sko ko gagne vie ya bongo. Ezo sa bien te. Voilà. Esa bien te. Esa bien te ba fan. O nyoso ba zwa ki nga mabe. Bolimbi sangai. Na o nyoso na bimisa epo na misi lolo. Oye bimangi na monoko na ngai. Bolimbi sanga. Miss Lolo, mama, limbi sanga vraiment. Voilà. Limbi sanga vraiment. Po ebisa ba bakuk nyonso ba limbi sanga. Voilà. Na bolingo ya nzambe. Voilà. Vraiment. Wana,
ma dédicace est à pour vous vraiment on a pas souci. Merci beaucoup. Voilà très cher ami internaute, beaucoup de artistes bingo scantena où tu vraiment koloba par rapport à ma vidéo aux qui circulé à bête c'était lobby maman Miss Lolo Alimbisa et donc présent zuma tumba bolimbisa en tout cas wana mon lisusu tendresse bidding en tout cas bolimbisa vraiment déco à reconnaître ma benaye donc abi elo que tinde ka zoe baté jusqu'à présent moi tout compte vraiment les détails exacts quand tara moi na maya leli mais lo lela bi bolimbisa et donc même qui bosa qui vraiment belé à la démission na ngai tout bosa na raté tout partage aka moi partage moi commentaire bon liker on de ça la raza toujours na milieu quand moi je remercie ma maman chérie Francine Ngembe mère ya Belgique à Pesar Makasi pourquoi pas ne remercier ba tout nyoso ba soutenir nga vraiment na bois qui mis na France na Paris na moni Argo Maka na na Marseille na moni c'est que les mbele ya full musique na kimi mbangu elle a souhaité vraiment bonne chance na nga na Léopard wana no kwa bana pas zana ende on nga zana si là c'est quand pas vraiment mais bike moi début recontre na match ya na match ya Guinée vraiment et biso de soutenir Léopard de bon salité programme ya matanga ya papa Chara Kongo non bibite mais na biki le lobe artiste baza bon na studio bazo sala nzembo nzembo papa Chara Kongo grand ngiza la biso lokabo na vraiment bon pour moi loembo et salabe parce que papa Chara Kongo asala mingi pour la artiste vraiment ata bandima été bazo ndimara pour akufi donc et toujours toujours branché pe connecté wana mondi bon na sima caméra na zaki bon na mon réalisateur Erno il m'a qu'elle bien que penda Salomon le roi Salomon vraiment pour la Moussa qui te rose sala na moni sous famille Mialu Mobimba ma grande sœur chérie Karen Mialu Allemagne mon grand frère Tichik Mialu na Paris vraiment sans oublier ma petite sœur chérie Sephora Mialu moi ça tonda Paul na Fosse c'est moi qui la Kabila wana musu moi suka na biso Andy Mialu donc vous avez vous me belé nabi qui à la prochaine émission vraiment toko même la nouvelle partie c'est bien pour et c'est ça vraiment chaîne na biso karani to yokana ki Maradona za toujours na milier toujours na milier toujours na milier à la prochaine émission bye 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 bye.